Ba ba petit na biso. Fada na nzambe na nga te. Ye azwa temps ya kointerprete Fally Ipupa. Mais Fally Ipupa n'a jamais kointerprete. Tu perds la tête. Abanda osepela ma mingi. Anda olinga mingi vocal ya Le King. Ye interpreta Le King na kati ya entreprise wana ntango bayaka babenga yango ezala recrutement ya bamineur. Donc na vie il faut air moko mwa minimum ya respect ezalaka. Aza na équipe mobimba oyo baa na problème ya koyebana. Moi je préfère mais aza trop concentré na makambo ya carrière na ye. Basalisa no ya tele konyanga succès. Ntango de azoloba déjà ya tele oyo aza na grand frère na ye ya mosika. Bambasi bato wana nyonso nanu fo nga namona bango babima. Abimisa tele elingi olobaka yebi ya tele elingi olobaka yebi ya mbasi. Nandimi te ke bafane mosusu bayebi bakombo ya baartiste ya F Victime. Ye moko tant que artiste lelo azwa mpe groupe na ye, akóma na groupe na ye. Quand il se permet à dire que aluka nano abimisa ya ye, sikoyo na oyo ya ye sikoyo ye mpe abimisi bana. Équipe nyonso ya F Victime bapekisa garçon wana. Nanix atravers na kati ya pembeni ya groupe na biso te. Soki a revenir pour la deuxième fois pour me manquer du respect, je vais frapper haut. Bato baotala biso baocomprendre niveau ya raisonnement na yo ya capacité place osukela. Nazalaki na Kinshasa, Fally te moto amemanga poto. Fally Ipupa aza grand frère na ye ya mosika. Fally ne distribue pas les succès chez les gens. Mpe nanga JDT toza toujours à bon terme, tosololaka bien, tosololaka bien. Et ezaka mwa ba contre-temps, ye mpe aza mwa trop babulo mpe ya makambo na ye. Et puis moi, moi genre mobo eza mpe esu mwa moke na le king, donc makambo mwa bien ezali likama mo ezoya. Ah bon? Ah, likama ezali. JDT Fally Ipupa. Ah, JDT na Fally Ipupa. Basali album. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai. Salut, bienvenue, chers amis téléspectateurs, dans notre émission Les News des Stars. Votre émission, Yoyi la Rabino, bah, actualité, il y a ba célébrité Nabino. Et aujourd'hui, pour cette émission, nous sommes très heureux à voyer, bah, que vous avez belé, le Bosso, bah, télévision, nous, pour la Rolanda. Artiste musicien na biso, tolingaka mingi, na kombo ya Emani Macron, aza koévoluer. Pembeni ya l'artiste musicien Fally Ipupa, après avoir réalisé 3 arénas, n'est-ce pas, un quart, il y a 21 jours, et puis, bah, qui est au bête à niveau, il y a tournée africain, bah, aussi Sango Kuna, et il nous revient à Kinshasa. C'est pourquoi nous avons préféré Oyambe Lelo, Tomeka pe Solana et Mani, et parce qu'il y a tout ça, l'émission à Souka, avant Arena. Sikoyo tobeta masolo après Arena, et puis, ne actualité Zali, Emani Macron, bonsoir et bienvenue dans cette émission. Bonsoir, bonsoir Vincent Tulezi. Boni. Kitoko na elengi ka nde bato batala biso, en tout cas, place bazwami, so eza na soir, bonsoir, na journée, bonjour, artiste na bango Emani Macron oyo, tokuta so na Vincent. Na Kin. Na Kin. Donc, ye, ata na poto tozali, na Kin tozali. Tokuta na Kinshasa, mais en fait, Vas-y. ne bosisi concert ya suka bobetaki avant bobeta, eloko ya festival oyo boti obeta ya suka oyo. Moi, silence ezalaki trop. Bato bande ba position na bino te. Bovandaki na Abidjan, bozongaki na poto, bokezwa bilamba botikaki. To ezalaki neni? To mpe bouta boyaka Abidjan, bomema mama biloko tout. Non, touti directement tant aussi si tourner à Europe. Il y a pas 3 salles amenées l'auto betaki et comme il se trouve que bon, on a déjà tourné feuille. To tourner page, donc to monter à ce qu'on m'a remboursé Afrique. Et nde to kitaki na biloko na biso presque. Biloko na biso nyonso to kiti nango. Ah, donc bozongo, mais ndenge ne bokiti Abidjan, bozongo asumi kilité. Tozongo asumi parce que to ke so to kiti Afrique, to na ba concert et zo biso sous temps. Et puis derrière vous avez na ba Afrique déjà pour na kati ya mbamo vous avez problème te. Possibilité pe ezali nango to koya pe so kozonga lisusu mikili, après to kita lisusu. Mais après ça bino te bokitaka mamoki po to na mamusu photo sala po bika ma ba date ba ma meze belé belé po to ke biso beta. Et au moins to zwaki moi silence wana to quitter Afrique ba date ba tchaki ya ba concert oyo esenga fait to livrer. Et ça pe moi mususu bo beta jour boye ils en a moi 2 jours moi bo fo bo pemba. 3e jour bo beti, 4e jour bo beti, 5e mois bo batie sous moi. Repos moko boye, après boke bobeti yango. Donc tobeti 7 concert na biso wana Afrique, kitoko, bato basepeli. Après wana nde tozongi. Avant tobeta masolo ya Arena, nalingaki kaka tolongola mwa polémique moko boye. Palais moko tomonaki wana, bani palais moko agaya piscine, tout ça. Bandeko mosusu balobi Fally apeye lupango na Abidjan, palais ne yango wana. Mosusu balobi te, bakokosa bino, eza nango ndako alu azali kolouer, eza kaka alouaki comme azalaki na baartiste ebele nde bazwaki palais moko agaya, fo bakabola bachambre. Na baniveau patron na biso azali so na baniveau bandako, oyebisaka bato te, omoni nasombaki to badefisi nga to nakeka na louer. Non, wana eza nango kaka babelobi ya bato bao baza na tembe, bakenda va na Abidjan, parce que baartiste mpe ebele ya biso oyo bosala mpe mosala na bango bien, bakokende mpe bakoprester na baabidjan. Bato na bango mpe bazala na mwa batembe na bamafinga, balinga kondima te. So bayoki ka likambo aleki motema ebeti mo, ah, ye kaka mpona nini, ye kaka mpona nini? Donc ntango bakokóma, bakitama, basala biso bakete, babanda kotuna, bayebisa bango: "Oh, Fally Ipupa, ah, lui là, il est fort, hein? Il a une maison ici dans le... il est fort, Fally." Donc parce que ngai namonaki na bafoto, ngabi, ah, na bafoto boye ezalaka maison de passage. Na bajournaliste ya baivoirien, bango mo basali baémission na baplateau na bango, bamona nde balobaki te. Donc eza nango makambo te ke oyo babeta bango kosaleka, bakitama na terrain, baomona, baomona. Lekinga azalaka motu mo asala makambo, alingaka te bato bakomaka ke non, ah, mpo aloba oyo azodéranger, aloba te azodéranger. Yango tobi bon, bapotana nango kaka. En tout cas, donc on confirme qu'il y a résidence ya Fally Ipupa na niveau ya Abidjan wana. Emani Macron, na carrière na yo, osali oaccompagner Fally Ipupa na expérience oyo bosali ya monene, parce que toyebi ke kobeta basalle mythique ezalaki biloko moko ya ba une année, bozongi après bapréparé, mais trois arena na écart ya 21 jours, si je me trompe pas. Eza gt. Expérience wana, betela biso lisolo nango personnel mpo na yo, olekisi expérience wana ndenge nini? Donc en tout cas, ka nde naloba, patron na ngai le King, baniveau azomemela biso ya kiprofessionnalisme, yango nde moto ezomatisa biso ndenge wana, parce que makambo ya ndenge wana, mpona koréaliser yango na 21 jours, c'est pas facile. Donc eza kaka le King. Yango so tolobi makambo ya ndenge oyo te, bango balingaka kaka komimona bango. Non, so tomilobeli mpo biso moko te, moto ayo alobela biso bien, vraiment kozala te. Yango na 21 jours tobeti 3 salles ya minene: Paris La Défense, Wembley, toye lisusu na Bruxelles, tobeti lisusu ya danger. Donc bato basepeli. Nga, mpo na ngai, eza eloko moko applaudir, ya félicité, parce que eza kaka drapeau ya RD Congo moto ezosala honneur nango. Lelo équipe nationale, bango wana baa na Côte d'Ivoire, baobeta biso nyonso na souci wana. Otala obi te, suis congolais, ata na libanda, mais naolinga nayeba programme na biso, batia biso match jour ni jour tel. Donc mpo na nga, équipe nationale ya musique ya Congo, ya biso, ya biso Congo na biso, tokendaki todéfendre drapeau mpe kitoko, tozongi. E basala eza nango wana, bao mpe bamoni ke bango mpo bakenda mpe kobeta, esala bango bien. Elo nini emarqua fort na Arena liboso ya France? Non, Arena liboso, ntango nakoti, esali nga deuxième somo oyo nayokaka na ntango nakenda kobeta Bercy. Ntango tokenda kobeta Bercy na ba 2020, donc wana ezalaka kutu no bapression, oyebi kaka monde ya bacombattant, ezalaki ma pression makasi. Mais deuxième oyo sikoyo nde tokobeta tous les trois salles wana, nazalaki ma na craque so te, perte te par rapport ke o non, baoya baagression banini. Mais ntango nakoti nde tozosala balance, oh, mais natali na eh, salo. Donc lelo sombele suka bisango. Donc nayebi so navandi boye, nabi bon, c'est pas grave, tozalaka deya na motu oyo ye mo alobaka ke bobangelaka nga te, bomona deya ke si totolaki yango déjà. Ntango akoti mpe ko akoti mbamo boye, tozosala balance, yaki un peu retard. Mo azalaki deya na kati ya salle, na kati ya loge na ye, le temps obongama mpo aluka moyen bima. Ntango ya mpe bo akoti biso deya, tobanda balance, tobanda deya na balance. Ah bon, ça va, c'est bon, bokatana, bokatana, tobanda no sikoyo na micro na nga. Babandi micro na ye, bandi papapapapa, micro na moko na moko, yemba, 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 yemba. Bon, ok, ingénieur, balance oyo ya bamicro ya bato tu oyo ya bachanteur, comme basala bachœur, tiango mwa moke boye, nga tianga mwa boye, bainstrumentiste apesa bango mpe boye, tia bango boye, balance wana nyonso, makambo to esimbi. Oyoki ntango tosisi, obika ye mo afandi matali sala, abi ah, ere ekokaka na totola ngo bango na change page. Obanga nde kutu te, aolakisa bino kutu monene na Nayebisi yo, le King, place bato batielaki défi nde place ye sikoyo epesaki sikoyo niake, colère. Aloba bon, ça va, na obeta yango sikoyo. Na obeta yango parce que eya na baartiste ebele, bana bango na bacapacité osala makambo oyo lelo patron na biso akosala, mais du moins ke bazwaka conscience, balongwa na monde ya polémique. Donc Vincent Tulise, biso ntango makambo bato bapakaka, lekinga banga yango te, amonaka ke na koaffronter yango et puis akosala yango bien. Parce que autant bato baye na kati ya salle, akoti, bomoni mpe eza plein makasi. Moment fort na yo ya concert wana eza moment nini? Te, ezalaki ntango tokoti kaka mbamo, tobandi mbamo entrée na biso. Ntango tokoti, ntango tobandi na patron na biso, topesi makambo, ntango tosilisi ka introduction na biso wana, apres ntango ezobanda chant, bacris wana ebandi kogangama na kati ya salle na bi e. En tout cas, non, totikaka ye mo mpe kotyaka no mwa batembe pa leking amwa genre amwa prêtre na coin na ye. Baprêtre bavie na biso oyo toyebi ke tokuta bango na cop avant biso, toyaka toujours na respect na bango. Mais le King mpe afanda, alobi te, nga mpe fona mema un pierre na nga mpe na kati ya oyo nga nakutaki mpa bakulutu mpo esala bien, parce que na nyonso na so to englobe yango, ezaka drapeau ya RD Congo nde moto ezomata. Parce que y a l'autre fois, ya kala te awa lala, bato bakomeka: "Oh non, musique ivoirienne ekomi menacer musique congolaise", tu vois. Mais lelo langage eza esu, bakoloba mamo ndenge wana ndeni place le King azali, place oyo mpe baartiste na biso mosusu mpe ya bacongolais, pour pas ke tociter banom, oyebi kaka bamosusu bakoma so batangi nkombo na bango: "Ah, ye ndeni otanga nkombo na biso?" Après baye na bapolémique na bango. Bango bamona ata mosusu makasi na bango eza polémique. Moke polémique esengaka nga ntango ofingi nga, me nga nake nasali cope moko boye, nakoti chicon na yo. Moto ofingi, okoti eloko te na nga. Motu nasali cope, nakotisi eloko na aza prêtre, moto asali cope, abenda eloko. Donc ntango tobeti, tobandi concert, natali bacris et puis naye comprendre ke poto bandeko wana nyonso bavivaka na bafrance wana, na balondres, na babelgique, basuisse, baka na posa musique, parce que bazwaka temps ebele ya kobosser pendant semaine, bazwi, bazotravailler, bazotravailler, mais bape na temps mpe fo basala mpe mwa chilling na ye ake mpe mpo basapatu na bango ezali basomba ya basika, bilamba na bango basomba ya basika, basere baza na bamakeup na bango, batalon banini, bajo bana balare baomonaki: "Oh, mais lare yango sikoyo nga mona onyokama, me fo nakende mpe nasepelisa nzoto na ngai." Donc en tout cas, ntango namonaki public wana ya France bayema korépondre, esalaki bien. Ezalaki défi parce que on ne savait pas la position. Parce que, excuse, bato mosusu bakomaki koloba: "Non, ah", po na bandeko na biso mpe kaka bacongolais mosusu oyo bazala bato ya bacontre molema: "Ono te, aobeta te, bozela, bokomona obeta te, bozela, komona obeta te." Mais ntango tobeti, après langage échange komi: "Ah, kasi ye akopéraka na bayopi ye et puis asololaka na Macron." Ok, Macron aza président ya France, mais bapekisaki te asoka na mutu te. Lukaka ndenge okokota mpo soka na ye. Déjà epesaki déjà elengi et puis epesaki su bato motivation. Toboke Londres, kuna ezalaki ndenge? Kuna nde bato bandima ete susu balobi: "Ah, balokola asala mpe bafeaturing trop ebele na baartiste oyo ya France wana, badadju, banani, bango tutu." Bango sikoyo babi: "Ah, yango moni esalaki plainte, yango esalaki mwa plein wana." Bato wana bayaki mpo na bango, babi mwa plein wana. Ok, na ngai na oyo tozali na salle, ye motali mobi eh, te jo totika na otyaka mpe tembe. Ah non, faut todefendaka motu na biso bien, parce que osala yango bien. Lobi mpe oyo akoya mpa osala mpe mieux ke koleka so patron na biso, toapplaudir, parce que nous tous, nous sommes des Congolais. Et na Londres, to tokóma, nayebi so yo niveau ya embouteillage wana nga, mais oh, yo leki eza problème nini? Mais motu mo bozalaka na bino na ye, toza na ye boye, ayesa bino kaka boye, ngaka mwa genre bozala bomona Londres nde na otourna susu sale, bomona, oh, oretourna oso abi: "Oh, bino bozalaka na batembe ebele po wana bokomokoma mpe bato ape de fois lokwa bajwango wana, bobangaka te, bozala na prêtre lokwa ngai na prêtre." Naka na respect ya makambo tu ya bato tu ngai namonaka, ezala bavie, ezala bamasa, bapeti, naka na respect na bango. Mais ntango nakomaka pembeni kota likambo, fo nasala yango, na kosala yango mpe bien. Et puis bato tu batiaki défi bango, baloba: "Oh te, jo aza misi." Eza kaka ke mobali fo ozalaka na détermination. So olobi ke lelo nalamuki na okesa émission na Vincent, oke mpo osali yango, eleki mpe, eleki mpe, eleki mpe, c'est bon. Bandiscade to okutana nango, mais le fait kozwaki kaka décision na okende, omwaki epesa bien. Na Londres, na biso nga mona tali na bi non, tobeti ndule, tobeti ndule. Ntango presque asimbi boso mpo ezalaka so tokomi okata te, mpo eso apesi kaka bo yo moto oza kote oyo na gauche, nga wana emani natan kote oyo, tosimbani bango to totyaka bo na sa motema, tobi: "Eh, Merci Nzambe. Sikoyo na arena, façon abimela wana, ezalaka bopréféraka bima bongo sakolaka, ezalaka deya boule na bino to bino mpe bozalaka surpris na bomoni ake? Parce que ngai na discute na ye yango pembeni, ayebisi ngai bi ndule evide, ngai bi ah te, akoki bongo te. Ayebisaka bi te, abinaka père nde ndule evide o tola etour o ndule esili ko ezalaka nini en fait? Biso, mpona biso kutu toyebaki kaka keno po eza kiti. Ake se changer, voilà. Sikoyo oh topema, sikoyo to tomoni sikoyo po eza tie boye, nga ntango namoni si na tie boye, apa kombo tia bato. Atalaki, atali sala, atali sala. Ntango atie si na aigle, ntango atali sala, atali gauche, droite, apa bando tia bato boye, bando tia bato, nga comprendre, ah, tovide cop, po makambo nyonso eza stratégie. Donc c'est-à-dire boyebaka ndenge mpo ya oyo etikali wana, boyebaki quand même na ING, boyebaki ndula esili. Ya ING, toyebaki ke nde toza boye. Tosisa miziki na nzembo boye. Atie déjà. Mais arena oyo ya Paris, boyebaki? Toyebaki te. Te. Tovandi kaka, tomwaka prêtre mbamo bu prêtre limwe, totikali sikoyo, tokande sikoyo de biso papa pape vide. Ah bon, tobendi mamo bule, tobi ah ouais, eza mambo ba timing, timing, parce que so bayesi bino bopresse 2 heures ou bien 3 heures. Donc bobandaki mpe na mwa une heure en retard. Ouais, ezali mpe faute na biso te, ezalaki faute ya bato bazali kozala na sécurité, bango bande kozela. Elekaki trop, neti nga nabeta ba 45 minutes mpona kota. Ouais, donc talaka bao banda nao na bato kocontrôle likolo, kita ti longola ketch, basket, longola chaussure. Donc tina chaussette kuna, donc ti oyaka wa ezalaki mpena mwa trajet. Mais sikoyo na Londres eleki, boréussir makambo. Idéologie wana, jupe wana ezali nini? Eka idéologie, eka idéologie, aza bien entouré ana bato na ye, Manu Lubaki aza wana, que je salue en passant, et puis manager na biso Madina aza wana. Donc patron na biso aza ma bien entouré. Donc batali ke bayebisi te, yo moko olobaki ke na trois salle ya baminene oyo tobeta baconcert, il faut ezala nyonso ekokana te. Donc ndenge abetaki kote kuna déjà na Paris La Défense, na Londres mpe siko apemi, atala Londres bata forme, donc faut nayela bango mpe mambo forme. Donc yango moni bazwaki jupe wana. Honoré la reine. Tobeti kaka Japon, eza wana Japon alingi yango kaka, botanga alingi yango, akoti biso moto temi tobi mama na ngai te, eleki ngai. Donc Toyokoshite na Bruxelles. Na Bruxelles. Place oyo makambo eyindaki, sold out déjà nosame avant avant. Danger, mpo bato ebele mpe bando bule nde tode na Bruxelles, ah, bakobeta te, bakobeta te, bakobeta te. Totuni mo, oh, tobeta te par rapport à quoi? O te, bobeta te mpo kuna boyebi ke eza mabe mingi. Tobi te, tobeta, o tobeta na biso, nous sommes des Congolais, tobeta biso, toyaka so contrat na biso esengi ke faut tobeta chez Vincent. Mais si tozongi chicon, oh, toya obeta ye, ata batieli biso no te, omoni kuna vuma baoyebi ke batie boye tolotolo boda ye, tokende toyeba ndeni toda ye. Heureusement, Dieu est grand, toke mpe tobeti yango, bato mpe basepeli. Omoni ke bapublic wana nyonso na batrois mboka oyo tobeti, omwake bazali na mposa musique, bazali na mposa musique. Bamoni make na Paris, bato ya Bruxelles kutu mpe misusu bakataka déjà na première concert et deuxième, misusu mpe bazali na Paris, bake su London, mpo bango nyonso ba mais te Fally osisi banzembo nyonso te, Fally obetela biso bo, Fally obetela biso bo, eyosalaka balandi na Londres, Londres bayolanda su na Bruxelles, Bruxelles nde soki omoni place ekomi su débordement ya liboma, donc débordement ya faux, ya faux, ya faux. Donc biso moto Parking eyindaki, bayebisinga kuna, mpo wana nazalaki te, babinanga parking ezalaki, donc po tia mutuka likambo. Nayebi biso yo obimi ma libanda bo, parce que baconcert tout obeti ya Paris, ya Londres na ya Bruxelles, osanti ma batielaka biso babis, babis eza wana, parce que so bosisi bino tu bokɔta na bis, ekoaccompagne bino ntina hotel, boke bovandi, moto na moto akiti, abimi na babagage na ye oyo alingi abima. Mais le fils que bayebi ke toza assuré, bamusicien babimaki, bake ntina hotel na bango, oyo akosala déplacement na ye wana ekomi makambo ya ye moko. Donc elekaki bien, elekaki bien. Elekaki bien. Emani, toye sikoyo kote oyo ya ndenge bandeko ebele mpe bato na bato basalaki baanalyse na bango. Lelo nayambi yo parce que depuis tosalaka na yo émission avant arena, tokutani lelo. Donc il faut na poser baquestion oyo eza rapport na événement. Pas de problème. Ya liboso, on vous a traité de danseurs. Babi bino na orchestre Fally bozala bachanteur te, bozala badanseur. La preuve année, c'est pour une première depuis musique ya Congo ezala musique. Bamona musicien ya monene azobeta na basale ya minene bongo. Donc bamusicien basuki kaka na bakere na arena. Toye na Na oyo Wembley. Na Wembley, bapesi kaka 2 ou 3. Boye toye na oyo ya Belgique, ING, bapesi kaka 2 ou 3. Mais ndenge mpena bato bayebi musique ezalaka mpena ke bamusicien bazoyemba, leader ayembi, on a babi n'êtes pas, donc ça dit place na bino eza plus badanseur ke bachanteur. Babi neti yo ondiri osalaki ata vocal moko te. Eza problème te. Donc place oyo ma tolakisaka bato ke façon patron na biso le King asalaka makambo ndenge moko na bango te, parce que lelo bato fo bayeba ke biso ezalaka orchestre te, eza groupe d'accompagnement, tu vois. Mais na groupe d'accompagnement, toza na facilité. Soki le patron na biso tosala album, toza na basolo vocaux, fosala ozwi mpe osala intervention na ya parti na yo e nzembo mpe mosusu mpe esengaka ye no ah te osala so intervention, osali, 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 osali. Preuve ane ndenge baorchestre ezalaka kala ke batiaka libaya, répétition chaque jeudi, vendredi ni epe eza payant. Omonaka chez biso eza le contraire. Biso ezalaka boye: bokoti sans kutu payant, bokoti na bino, bofandi, oza na mposa kiti na yo, obengi kaka petit na biso Kevin aza wana. Bato baa na charge ya kogérer bafanatique ke aye po atala répétition. Ah non, kiti ezalaka autant, bake baluele o kiti oyo, ofandi owa mpe na mposa eloko ya omela, omisombeli, ofandi na ozorépéter, otala répétition. Donc biso makambo nyonso tosala ye wana ezali chronomètre. Et puis toyebaki ke ndenge tozotravailler banda Kinshasa po préparation na bango bakasi ebanda kaka na Poto, touta nango banda Kini. Donc préparation wana ezalaki prévu que il fallait que tosala yango ndenge esalami wana. E soki lelo bato bakotraite biso na bafaçon oyo bakolinga batraite, so olandeli yango mpe eza nango kaka bato bazala na bango na bakabale kaka ya motema mabe. Toyebandaka na biso mona bato tu babetaka na baorchestre wana, bayebi ke oyo ayembaka to oyo ayembaka te, oyo pas faux chanteur to aza vrai chanteur. Mais de Tu vois. vous-même, de vous-même, Emani, sincèrement, ça ne vous dérange pas que basale ya minene le roi bon, parce que tozala sincère, c'est vrai que Fally aza nano na succès ebele, aza mpe na ntango molai, mais eza sala nozonga neti Arena ya Paris, anozonga chaque année te. Peut-être akozonga su dans 2 ans. Déjà boa na défi ya monene ya Stade de Martyr, opesi ya Stade de France. Oui, Martyr double, mais Stade de France boza nango na 2025. Edérangeaka bino te parce que yo mosano eza koyemba? Edérangeaka te des fois mpe ke neti oyembi na barena wana mpe ke ozwi mpena tanti ya koyemba ata mosusu mwa ba différents solo vocaux na yo osala na ba différentes chansons Fally, edérangeaka nango te? Edérange nga te parce état que mental na bino ezalaka ndeni na boka bongo? Moral na nga ezalaka nango normal, ezalaka normal parce que nayebi ke baoyo bayebi ke Emani aza chanteur, aza chanteur. Et puis naza chanteur complet, nayama musicien complet. Namona déjà bagrand prêtre mpe ya bavie na biso ya bagrand oyo lelo totalaka mpe bango, tokuta bango na cop, bakenda mpe beta basala minene, baBercy, mais bazalaka na baine affaire ya bamusicien. Tala ebele bamemaka mpe bagroupe mpe wana, bamusicien tout wana presque moi quelqu'un effectif ebele nde biso mpe tokendaka. Moi mpe babeti mpe concert ti esili, moi quatre personnes kaka nde basala basolo, baintervention ya bavocal na bango na basale wana babeta. Mais eloba te ke bamisusu wana mpe keno bazalaka bafaux chanteur to bazalaka bamusicien te, bazalaka bafigurant to badanseur. Non, eza kaka ke bato oyo bazalaka na bango, balingaka na bango groupe na biso te, balingaka mpe patron na biso te, balingaka soki kosala kofaire véhiculer message moko boye ke baluka bakotisa bato ya mayele makambo ya buzoba na motu. Soki oke bato ya mayele bapema, batala, babi te, biso tokokota na kati ya bétise na bino te. Donc mpo nasala baeffort, nazwa mwa bongo ya sagesse ya mayele na nga oyo baparent na nga basala baeffort, bafuta babillet e baminerval mpo nakoma na bauniversité et puis nakoma marié. Lelo nga mona koma sikoyo responsable na ogérer vie na nga, bokoklike nga mambo ya saleté te na motu na nga. Donc makambo ya mayele, bato baotala biso bayebi ke baconcert ebele tobetaka, patron na biso apresentaka biso, moto mpe abimi boye: ah, Emani Mako, bima oyembi mpe solo vocaux na yo, obimi. Alingaka nde kaka topesa mwa différence, tu vois. Bato basala déjà bamakambo wana tout. So olobi lelo le King al ndenge asala groupe d'accompagnement na ye, so obe ayaka na façon oyo baprêtre na biso bavie oyo babanda mamba bagroupe avant ye, enge ezala du nouveau te. Preuve ane chez biso omonake na kati ya banderole le King akoma jamais ke non, Fally Ipupa ye sur l'orchestre boye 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 boye. Non, est victime déjà mpona bato baotala biso ezalaka label. Donc enge oloba déjà ke Fally Ipupa ezalaka na nkombo ya Fally ye moko e bato bazalaka pembeni na ye lokola babiso bemani mako, toza bato toakompagnaka ye. Donc makambo oyo tokutana nango oyo nyonso, tosololaka yango, tosala boye, tosala boye, tosala boye. Oyo mpe baa na posa ya bamakambo wana mpe bakomona yango, bakomona na bango yango. Voilà. Mpona nga edérangeaka nga te. Edérangeaka bino te. Mani, limbisaka na meka kokotisa sujet parce que eza sujet mpe concerne bino. Toyambaki ndeko moko, ndeko na biso moko congolais, aza plus na baanalyse politique, mais akoma mpe des fois soki mwa likambo etali culture, ayaka mpe koleka. Amekaki kotenir bapropos moko oyo selon ye amonaki ke eza logique, mais esepelisaki moto oyo alobelaki te. Mais moto oyo alobelaki ezalaki Déplique, oyo azali mpe musicien ya mboka na biso. Déplique, ntango aye korépliquer, parce que abaki Déplique fallait babenga ye Petit Fally, Déplique amoni yango eza vraiment eza oyo bazofinga ye parce que ye mpe aza na carrière na ye. Alors Déplique alobi, nalandi ye na baémission ebele, alobi que avant nanu ye baluka basala ye, babanda nanu kosala bino parce que bino boyebani te. Nalobi en général bino bamusicien Fally, Fally, bafali nana banda nanu kofula bino bamusicien boza nde na orchestre avant banda nanu kofula bato mosusu libanda. Aza na équipe mobimba oyo baa na problème ya koyebana, babanda na koyebanisa nanu bato wana. Question ndenge natuna Emani, pembeni ya Fally Ipupa, tu te dis vraiment ke oza nanu musicien ayebani te? Donc omoni. Parce que comment moi, en fait, ezaka ye te, mais comment moi langage moko ya bato ebele ya bamisa Fally bayebanaka te, bamisa Fally bayebani te, est ce que logique wana omona yo personnellement interpréter yango ndenge? Eza na kaka elobela bato moko bo bazala na bango bafaible ebele, bazosala basortie médiatique, bazoyeba te, bazoyeba kose maîtriser te na basortie médiatique na bango, tu vois. Omoni, 2024 tolinga vraiment mingi te topesa bato lisusu opportunité ya bapolémique moko eza na sens te. Et Dieu est grand, biso kota bapolémique vraiment ezalaka ma arme na biso te, po arme ya bafaible ezalaka nde trop polémique. Natalaki émission moko, asalaki émission moko boye, alobaki, atenir bapropos moko boye wana eza déjà atele ayebana nanu, ambazi ayebana nanu. Donc ntango alobi da atele, seke atangi mpe yo. Donc ntango da azoloba déjà atele oyo aza na grand frère na ye ya mosika, tu vois, ayebi atele bien, yabi chef atele bien. Donc aza ndeko moko boye aza nano na carrière molai. Moi je préfère mi aza trop concentré na makambo ya carrière na ye, tu vois. Patron na nga le King, ntango azalaka na groupe oyo ye awutaka, patron na ngai asala makambo ebele na kati ya groupe wana. Mais ntango ye alongwa, baoyo bayaka comme bamineur, ye azwa temps ya kointerpréter Fally Ipupa. Sona bolingo mona filo bambi ekomi obomanga ye moto moko toyoka kolela bongilistone na ripensoni amukoya mukoya mukwaselo ya mutekonyuma bila pate. Mais Fally Ipupa n'a jamais kointerpréter. Donc ozo comprendre ntango mosusu sens nazoloba. Tomona bavideo eza ti lelo na banet, grand prêtre ya entreprise aobimisa bango moko moko basala solo vocaux ya le King. Et puis je suis sûr et certain abanda osepelama mingi, anda olinga mingi vocal ya le King. Yala yala di sona na ngai ye. Ye interpréta le King na kati ya entreprise wana. Ntango bayaka, babenga yango ezala recrutement ya bamineur, oyokala bango bomengoleka moko wazolela. Ye interpréta vocal ya le King, mais le King atikala jamais kointerpréter ye. Donc na vie il faut aire moko mwa minimum ya respect ezalaka. Aza na trop jeune, aza na carrière ebele, abima kaka na monde wana ya polémique. Bamisusu bakasa ata mosusu oyo baoloba baa na monopole. Et puis ntango mosusu omona neti on dirait aso nalobi bongo bo seke na s'impose mwana makambo moko boye, baomona nga na mpe teti bato mpe bandolobelanga. Non, baolobela na sens nini, na qualité nini? C'est ça le problème. Nous sommes des artistes et musiciens, toyaka tosala nde mosala. Bato baa na posa na nsima na ye aservi bango, bato baa na posa ata yaka na polémique. Bapropos teni oyo ndeko oyambaki ezalaki ndeko kombo Manix. Manix. Manix à travers na kati ya pembeni ya groupe na biso te, à travers na kati ya victime te. Exemple Manix apesaki, je crois que soki ezalaki batiaki artiste mosusu oyo ya bakota baclan na bango, parce que bango tout soki olandaka tu wana eyaka kombo ya le King nde moto ezodéranger. Pourquoi faut déranger Fally Ipupa? Aza grand frère na ye ya mosika. Si tu as un problème, motu moko aleki atenir bapropos moko boye mpo na yo osepeli te, eya mpe na bamanière ebele tu peux répondre ça. Mais quand tu te, pas, tu te permets oyo osala émission, tu commences à dire que bato na bango batindaka bango neti nani oyo lekinga akotinda. Nalobi yango awa, Manix ye mo ntango oyamba ye à travers ni na kati ya groupe na biso e omona ye jamais bakanga photo na patron na biso le King. Aza kaka congolais, aotala ke naloba mpe non bavaleur ya artiste ndenge azosala mosala na ye, ça dérange, ezodérange bato en quoi? Soki osepe na bapropos oyo ndeko Manix alobi te, il faut oloba na Manix elo oyo nga nde napemi boye, bayebisi nga ke no, ah, Lineker kutu alobaki ke no, yo kutu boye boye boye. Na otala, oh, Lineker, non, Lineker aza artiste musicien, mais mutu moko aza ni musicien te, mais ateni bapropos moko mabe sur nga. Oyebi ke nga na okipe te, faut nakipe soki musicien nde moto ateni bapropos moko vers nga, tu vois. Donc il y a des gens, bandeko mosusu, faut bayebaka se contrôler, bayebaka makambo nini ntango balekaka na bamédia. Média ematisaka mpe kitisaka. Et puis soki okoma okóma na baorgueil nde porte ya shit nde yango wana. Le King, oza journaliste, bimiselanga no bavideo nini oyo le King atinda ata bato bokendaka bofingelaka nga bato to baleader boye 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 boye. Non, aza te. Bato baza mieux placé ya korecadre bato. Soki lelo piken piken batindi bango di baorchestre groupe boye efingi biso mpe toyebi eza babiso nde fo toya kozongisela bato, korecadre bato. Mais biso ntango toyaka, tolingaka kutu mambo baguerre wana te, baclash ezo epesa biso nini? Epesa biso nini? Quand il se permet ya aloba, aoloba makambo azoloba wana, bato balingaka le King bakomi otali na misu nini? Ye moko tant que artiste, lelo azwa mpe groupe na ye, akóma na groupe na ye, quand il se permet à dire que aluka nano abimisa ya ye, sikoyo na oyo ya ye, sikoyo ye mpe abimisi banani? Parce que lelo mpe tokoloba akóma patron, sikoyo na nsima na ye moko mpe sikoyo abimisi banani? Quand il se permet déjà oloba ke abimisa télé, elingi olobaka ayebi ya télé, elingi olobaka ayebi ya mbasi, ainsi de suite. Donc aluka asala makambo na ye sans makambo aFally Ipupa. Batika, soki moto azoloba nkombo aye koloba, tomona mpe baartiste mosusu mpe ya minene na mboka na biso ya te, tomona mpe bato mo baza artiste nini oyo bafingaki ntongo midi poko akoleka patron nanga Fally. Aza nani oyo aleki le King? Ntongo baofongola réseau, Fally. Baningi balala, Fally. Donc soki motu moko aye alingaki baya koloba bavérité ndenge Fally Ipupa azosala makambo na bien, azo éclairci na mokili ke non, Fally Ipupa c'est un artiste oyo lelo azosala makambo ya bien, il faut toluka tolobelaki ya bien, tosoutenir ye, ekomi odérange bango. Mais soki ka balobi ya bango, bato na bango basala baclan, omona ke bato bakendaka kopolémique sur yango te. Mais quand otouche kaka nkombo aFally, okomi oloba moko adale bien, ekomi kaka ah boye nde nini nango, bino bolingaka bokumisa ye. Si tu es bon, tu es bon. Si tu es nul, tu es nul, hein. Sikoyo nalandaki mpe ndeko mosusu mpe alobi baconcert na bino eleki inaperçu, abi pour une première bamona concert moko, baconcert ya minene bongo eleki, et puis lisolo nango mpe eza te. Soki balobi baluka yango na baimage, batala nde batala bazénith, baolympia ya ye moko mpe Fally. Par exemple, Fally abeta Zénith, tomona baimage eza na eza ti lelo. Tomona premier Zénith na ye, tomona Olympia na ye. Babiso baluki baluka baimage lokola ya Zénith, Olympia ya Fally, en tout cas baimage eza te. Baconcert na bino ezoleka inaperçu lokola lisolo moko kaka boye, alors que bobeti basala minene. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport nango? Donc Vincent, omoni bato oyo balobaka, bon, toyebi ke mokili na biso esenga yango, bato fo balobaka na bango, mais wana ma eza purement motema mabe kaka nde ocomprendre. Mpo so tobi ke bacongolais eyebima nde nde togénéralise bato nyonso, mais oke bato nyonso te baa na motema mabe ya bagenre ya bato basala makambo wana. Soki bato baolobaka baconcert na biso nyonso tobeta eleka inaperçu, sikoyo soit disant bango sikoyo bato wana basala baloba mamba ndenge wana ya bango, sikoyo baleader na bango ezelelaka kote nini oyo ezalaka présent ti lelo? Totala yango, basali nini oyo babeti ya minene? Bato na bango wana oyo bakumisaka bango, bafanatique, bon, tolobaka po moto yango akozala fanatique ya songolo pakala. Te, moko mpena alobaki aza musicien orchestre moko. Ah bon, j'espère que soki baza artiste musicien, en tout cas eza mawa. Ondi aza no artiste te, aza débutant. Aza débutant, azoyekola na okopa yango bien te. Abandi nano, abandi ntango mosusu ti azo employe bamomo boye, aomaîtrise yango bien te. Inaperçu, c'est par rapport à quoi? Lelo soki otamboli, toza bakinois, toyebi nde tovivaka, toza kuna poto. Tobeti concert ya liboso ya Paris La Défense, obima libanda, bozoka bato baoloba. Après lobi nango okoti Château Rouge, oyo oyemi mikili nde ekendaka. Tokɔtama Château Rouge, ovandi, olobi te na okita te, na okita te. Nayeka namona Diezola, mais faut nazala na kati ya car, na kati ya car oyokama débat ezosalama inaperçu yango. Sikoyo yango wana nde Te, bamosusu balobi video batika. Mais bavideo oyo biso nyonso tosalaka, nayebeteli bango kaka babetaka YouTube te, bakota te. Te, neti ndenge Olympia ezali, afali, omoni mpena image professionnelle ndenge Fally akoti, ndula ebeti, ndenge tomona Zénith afali, ndenge abeta bande baleti na suka ye boro etondi oyo akota na baboro ya barobo. Nga nazalaki na kati ya salle, namona concert eza tellement kitoko, eleka bien Arena. Parce que bandeko balobi ke fallait etikalaka ba archive, tobengatomona ata na bachaîne ya YouTube ya Fally, tomoni mpena ndenge Fally abandaki ti asilisaki fête. Bato baodéclare nde yango babi ezozala te. Vincent, faut bacomprendre eloko moko: le King azosala makambo na ye autre ndenge bato mosusu basalaka avant ye, tu vois. Azosalaka mwa makambo moko boye, biso tutu wana kati ya musique, mais azotambola na lokolo ndenge moko te na ndenge oyo bavieux basala, to bamasa mpe basala, to bapetits mpe basala. Ocomprendre? Donc makambo oyo biso tozosala, bakoki te ke baluka baimpose biso tosalaka nde bato tu baolukaka tosala ndenge moko. Mais du nouveau ezala te, jiwawo ezala te. Mutu na mutu asala makambo na coin na ye. Soki bango bamoni ke baza na posa, bakende mati na baYouTube, bakutanaka nango, baza na baorchestre na bango oyo balobaka baprêtre badanger, basala eza nango wana. Mikolo na olelaka tia date, oyebi ke ebomaka. Ma wana. Ah, esanga bien moko. Donc nayebisa, donc bazwa mwa temps ya kosouffrir ke biso toza bacongolais na patron na biso, toza bacongolais, tobetaka musique rumba, mais makambo na biso nde tomemela yango, tomema yango mpe mwa ndenge moko boye. Tolingaka te tokende ka même lokolo biso nyonso te. Donc eza na baraison personnelle oyo Fally mpo balingaka kotya baimage te ndenge tomona bando kotya kala te. Aza na ndenge na ye, aya na ndenge na ye, aye na ndenge apport oyo ye amemi na kati ya musique. Ntango akuti oyo déjà bato basala avant ye, omwa teke ye azokende mwa genre mpo baconcert oyo biso tobeti ya ba trois salles oyo, soki ezalaki ya bagroupe mosusu, ya bapatron mosusu oyo mpe babetaka ndule bien, oyo torespectaka bango ma barespect, oyebi kenge ezala 2023 abetika Paris La Défense, esili, azongi lisusu Kini, bafandi, bandi siko obose kobose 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 kobeta baconcert na Kini, papapapapa. 2024 nde tokoti, bake soki kobeta sikoyo na Wembley na Londres, bazongi susu 2025, baye kobeta sikoyo Bruxelles. Mais sikoyo biso tobeti 3 salles wana ya minene, ya minene, tobeti yango na 21 jours. Tobeti yango mpe tototoli yango kitoko, tatatata. Ale temps tosisa, totourne feuille pa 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 page, totourne yango, tokiti sikoyo Afrique, tobandi sikoyo batourne mosusu. Donc Fally Ipupa aza artiste moko, aza motu moko afélicité. C'est quoi son secret côté énergie? Parce que on dirait bolemba te. Kasi yango wana badiscipline oyo toza na yango te, ya koyaka koklashaka si bato te, ya kokipa makambo ya bato te, ya kozala na respect, boulot. Ata bafingi yo, balobi otango kaka neti ondie baobetanaka bango na bango, ezongela ye moko moto afingi. Patron na biso aza na discipline, akendaka no baboîte de nuit te. Soki ake boîte moko, loba ntango mosusu par invitation, mais eza na chicon, akokende ya ofele te. Nde bamisusu bakendaka, bake, bamoni, bofilme, bomona biso nde topemi entre biso na biso baartiste, baobimisa na bachicon na bambongo na bango mpo bapeye bachampagne te. Le King azala sikoyo, babengi ye, ah, nini mo efungami, bosava nde nini, tosala nde nini, bozwa kuye mo na fone te. Aza deya na bato na ye oh, baza oh. Artiste faut ozala bien entouré. Cope ye elekeli kote kuna, bagérant oyo gérant basindeleka ndeni cope mo eza wa faut omona na boîte moko akei, ah, ndeni po masolo kuna kitoko kitoko se ekoti, akoti na kare na ye wa, akei, avandi, ba bayeli ye mai na ye, azomela. Sikoyo lisolo ya tia date, nangi na comprendre eloko moko, parce que eza philosophie, concept ebimeli epa na bino. Tia date, bozosenga batia date na baarena oyo misato bino bouti kobeta, to bozosenga na bamusicien batia date na badifférentes salle kaka ya Poto? Vincent, omoni lelo ndule na biso mo batembe mo eza makasi na bamitu makasi mo boye, ezanga nango ntina. Tia date nde toya boye, mutu na mutu aka na calendrier nde na palais na ye te, mais topense kaka, ah, tia date. Yo na tuni. Parce que na date wana batia na ba eza na makambo nyonso, eza na makambo tu. Tia date. C'est-à-dire na minute oyo, parce que na pose question, parce que na minute oyo artiste na biso ya mboka ya monene, kombo na ye Ferre Gola, auti kotia date, akobeta na mois d'avril na Adidas Arena. Nga sikoyo plus nga naolobaka date oyo bato bakendeka batia date na bango. C'est-à-dire eza date oyo bolobaki oyo neti ndenge Ferre atie date na ye, to bino défi na bino eza nde bakolongola nde trois plan oyo boti kototola? Batiaka badate, batia badate. Toa na problème na et surtout biso nde toya bopato na biso alingaka bacongolais, bandeko nde bacongolais makasi. Bongo alobango bien na Stade de Martyr, abi bavie na biso ya baclan oyo ya bawenge, bavie na biso bapapa Wemba, bavie Kester personam, bavie wana tu bavie babeta bastade de Martyr, babeta Stade de Martyr, tata nini tope okamani oyo na biso. Mais à l'époque bavie babetango kitokos. Nga mpe sikoyo nazoloba au nom de la jeunesse, nga na kobeta yango na koretourner Stade de Martyr, mais bapetits, bamaster oyo baoya bakototola mpe Stade de Martyr. Bato mpe babetango ti eleka mpe bien, baartiste na biso mpe tomona ti ebetami mpe kitoko. Mpona kobeta mpe basala oyo biso to tobeta, tokangi yango te, toboyi yango te. Bato ezalaka nango kuta fa biso tobeta yango. Bozozela. Mutu nyonso akosesati. Ndenge ntango bino boyaki na stade, ndenge bandeko bayaki na nsima kaka na stade, bozoloba date na baarena wana to moto atya place mosusu alingi? Batya badate place nyonso balingi. So mpe bamoni ke ah, badate yango baolobela so selon bango, parce que biso tolobela motu te, tovise motu te, tolobi kaka tya date. Challenge te. Tya date. Ezaka bilo mo bachallenge kaka ya musique. Peut-être bato mosusu bayeba ndenge ya komiteka te, to bakoteka baentreprise na bango na bapatron na bango. Bango ta mosusu bamona baclash nde yango wana nde makambo, or ke baobosana génération mosusu ezoya, totikela bango leçon nini? Tu vois, on doit penser na génération ya future nango ezala nini. Baclash, oui, c'est bien bon mpona bino bato na ka na bino bolingaka baclash, mais biso sikoyo toyeka na idéologie tya date. Tya date wana elingi oloba nga mpe date nanga anniversaire eza te, yo mpe date na voyage ezali, et surtout yo okendaka no pampamba. Donc ezodérange bato mpo ani tya date nyonso elobamaka kaka ezalaka kote ya Fally. Bato baokaka balalaka pongi te. Pourquoi balala te? Balala na bango pongi, bazala kimia. Bango bamibenga deya basuper prêtre, baza badanger, biso kutu bagrand grand biso boye. Ok, on accepte avis ya mutu, tokoboya yango te, mais bozala mpe tolérant, bondima mpe soki moninga apesi slogan na ye edérange bino po wana. Mpo na kati ya makambo wana nyonso, so totali yango, togénéralise, totangi kombo na ye. Na lisolo ya tya date, na lisolo ya kotya date, Fally Ipupa alobi azotya date na Belgique. Est-ce oyebi ke petit Fally mpe aza na date, akokende na babwende? Ah, donc tya date ezokipe te. Sikoyo tozongi ya bino bato boyelaki biso idéologie yango. Namonaki ye mo Fally Ipupa poste na page na ye, asali mwa nini mwa, alobi azotya date kala mingi te. Biso tosalaki mbala nde tosala baémission ya so baanalyse, tomeki mpe kotala, todécouvrir eloko moko ya ba 50 000 place eza na ya ba 20 quelque mille place eza kuna. Sikoyo tozolinga toyeba, emani bobeta wapi? Yango ozomonaka ntango bato nga alinga kobeta sete mingi na makambo oyo ya mambo kofinga oyo. Ntango bozofinga sikoyo, botie date kote nini oyo bobeta? Bobeta te, basale eza wana te. Ntango biso tokokende kaka, tozwi so sale mosusu tobeti, ya koma komona nini daya kutu sala yango etonda ete otala ma moto azoloba bapropos ndenge wana, artiste, et puis azoloba ke nonaka na groupe na nga, mais artiste congolais lokola patron na nga Fally Ipupa, mais azoloba ke botya mpe sala yango kutu abetaki kutu tomoni bato batondi te. Bon, sikoyo lokola yo mpo oza artiste kaka lokola ye, kasi yo mpe sikoyo tia na mpe date moko boya concert, beta, totala nyonso oyo bato mpe bakorépondre na mwa oyo yo olobaki wana, oyo ngai okosa bato, totala nyonso mpe bato bakolave basukoli. Vincent, eza facile te. Olamuki vraiment, botie concert, otie date na obeta jour tel, e bato bapemi, asokoli, atie talon na ye, make-up, noko azwi chaussure, basket, nini, Balenciaga, makambo tu ba swag net na film. Baoya mpe molongo, batelemi, bandimi, baza patient mpe ke non, il faut tokota concert a Fally Ipupa. Eyatiaka te. Yango ozomona basilikaka pampamba. Yango toteya bango 2024, oleke bolekisaka temps ebele na baclash, bozwa ta na bino au travail, parce que moto bobetaka batag oyo ya bofinga etongo midi pokwa, akolala bo alamuki, abeti concert ya monta ya danger. Akotisi chicon, lobi nango akoti, ake mpe montre kanda. Bolali bolamuki boye, babimisa album mosusu. Bolali bolamuki boye, ape palais mosusu. Bolali bolamuki, mais bino bozofinga. Parce que yo moto ozofinga, ozokotisa eloko te. Maintenant moto oyo ofingi ye lelo, ntongo midi poko ozoclashe sur Fally, mais ye wana azosamba baexploit monene ya bien. Naloba yango, adage moko naloba yango, critiquer Fally matin, midi, soir, c'est bon. Mais faire mieux que Fally, nde place ekangaka bango. Biso tu tobetaka rumba te, tobetaka ninja mo bebe ye. Eza nini? Eza rumba, mais tokoti rumba ba R&B moko boye na kati. Parce que mutu moko aza na vision, le king aza na vision tala, ah, musique na biso c'est bien beau tolinga yango, mais faut topusa yango mpe, to perfectionner yango ekóma na baniveau moko boye. Mais omona mutu banda banda oyemba rumba kaka chéri na nga na telemaki na coin, akozonga alobi motema pasi o papa motema oh. Moka bayeba te ke ndule ekomi makambo wa osentima ke no ba Marlène tala na miso na nga zonga on dit les yeux ne m'a jamais nakokanga sentiment na nga ndenge nini eyenga ye oh erumba te. Parce que ntango moninga azosala yango makambo ya bongo, bamare kuna na bapale, mpo tobetaka miziki te mpo na biso moko. Bato batalaka biso, bato bamelomane balingaka la bonne musique. Ah, faut batelema babinaka. Basepela. Eza te yo otelemi bando otiaki miziki boye chante bamotalo boye. Oyebisa biso chante, toyebi nzembo oyo te, toyeba te, toye kaka fo baforce biso toya. Siko biso bawarrior, ntango bayaka concert, baoya déjà ntango kaka prise oyemba, ntango atiekaka atia wana wana ko ata opimelinga okadiasa mamangadaya. Ah, merci, merci, merci. Fally, tu vas nous tuer. Chérie, finika na liputa, mama. Bato kuna déjà bakolinga kaka yo e. Eza eza likabo moko ya facile te. Bien sûr, élévation moto ebotaka bayini, bayaka ebele. Parce qu'il faut ozala na banerf solide lokwa patron na biso Fally Ipupa. Ofinga ye ntongo midi pokwa, ayesa bino ngangaka na bino réponse. Sikoyo bokobeta ko na Belgique, toyeba bobeta. Kasi bazela kaka te, eza date date olobi tokale date. Sikoyo bazela mpo biso moto wana idéologie obimisa baprogramme, baconcert batiango boye, atiango bana calendrier. Tokobeta États-Unis, tokobeta Londres, tokobeta Paris, Bruxelles, baniati yango nyonso na réseaux sociaux. Après wana liste mosusu ebimi, après batourne ya baEurope, Amérique, makambo tututu, tozotake siko Afrique. Bato balanda na bango te, eza ngo mpe mabe te, tomoni yango fo te, tomoni ah, eza idéologie ya bien, ekenda mpe ezokende mpe na bato. Donc bazala na bango na mitungisama te. Tomoni Fally Ipupa na États-Unis, eza nini? Bamosusu ake Grammy, ake namoni ye na lomo wana. En fait eza nini idéologie yango? Si tu es bon, tu es bon. Si tu es nul, tu es nul. Le king makambo nyonso osa yango moi batombokaka, babengi ye, babengi ye: mais c'est Fally Ipupa, est-ce que tu peux venir? On a besoin de toi. Le king abi: mais non, je suis fatigué. Non, tout ça va tourner minene sikoyo naya lisusu. Non, c'est important, tu es obligé. Et puis eza na chicon. Le king atala bi: ah, eza na nini chicon? Oh, dit: je veux venir. Yango akei, baza bongo na directeur edi badi ata baa na kati ya États-Unis. Donc ake mpona makambo moko boye, kala te tokomona kaka na réseaux sociaux ta ekebima. Donc tosala plus mosala et puis nde ozomonaka makambo mosusu esala biso bien. Sinon bino boza na Kine, borépondre barépétition? Ba semaine prochaine tobanda batravail na biso, parce que toza na sortie moko awa, faut tokende Goma. Normalement ezalaki mpe prévu tozonga sukini te. Ka nde tozali na Afrique bongo, tokende mamo totumbi ti toke Goma. Goma totumbi, tosisi yango, après kolonga siko Goma nde tonga tozonga siko Kine. Mais mpo ezala bi te, boza mpe bato, boza na famille, boza na mwasi na palais, bana. Donc bokende na bomona bango, parce que tobimaki toumeli mpe, fo kozonga kotala foyer, donc na bafamille na bamasa. Donc yango esalaki efale tozonga na Okine. Et puis kozonga na biso, toboyaki tosala mwa makelele, parce que omoni tokomosala neti nde biso tolingaka mwa différence po ekomi neti nde omwa oh, bato boboya na bino polémique, mais bato baodiembela bino. Yango tote tobi te, biso fo tozonga neti kaka bato tozongi te, balalaka ye botongo mo basutuki pa e bazongi déjà. Nde toya boye, nde tosala émission, ntango obwaka yango bajo baye, ah, topema su te. Oh, ok, totikela bango bapemaka na bango, biso todérangeaka bango te, parce que tocomprendre na aura toaka nango, na charisme toaka nango. Na makambo toaka nango bacomprenaka ke eh, bajoso baye eh, esili te, biso ndenge kaka toya so na problème. Or que bana bao na problème te, moto na moto apesa de meilleur na coin na ye. Yaka aux artistes et musiciens, lobela plus art et non que moi je ne peux pas me permettre navanda nde na plateau na yo boye, otuni ngai nkombo ya v moko boye to ya moto moko aza na promotion ya patron na nga to moko mosusu aza leki, parce que ebele mpe lelo baosala bagroupe ba bapeti na biso. Très bien. Mais nako sous-estime bango te, naomona ke non, ah, bonne chance, parce que eza moment oyo aye ekoki, faut basala bagroupe na bango. Mais omona te ke ekomi so te, so lelo ozwi chance, ozwa, osali groupe, okomi omona neti onde okomi pied d'égalité ndenge moko na baoyo basala deya nzela. Non. Emmanuel Macron, eza na eloko moko esalaki polémique mpe na réseaux sociaux. Nalingaki ezala likambo. Nazwa point de vue na yo. Tolandaki Junior Mpiana, oyo azali bongo mwana ya kulutu no JB Mpiana. Asalaki sorti, bamekaki kosala différence entre Fally Ipupa na Ferre Gola. Et bapropos atenaki sur Ferre Gola, bafanatique ya Ferre Gola, tobengaka bagaulois, bazalaki vraiment mécontent na ye. Tomonaki ndenge nini ekendaki, ezongaki, mais après 2, 3 jours awa totomona Fally Ipupa na kati ya car na ye, azoyoka nzembo ya Junior Mpiana, banzembo ndenge azorape. Fally ayoki, ayoki, ayoki tout ça, banini. Non, omoni, en vrai to interpréter yango nini? Bato bainterpréter yango nini? Non, bato, omoni lelo, ata na obina apesa explication ngo na ndenge moko boye, ezalaka na ozalaka mal compris, tu vois. Mais na respect oyo nga azalaka nango par rapport ya bavieux et lifanto ya vie, aza lifanto ya vie, ozo comprendre? Donc bapropos teni ezokoengage kaka Junior Piana. Jour oyamba ye, aza na ayaka ne kini, jour oyamba ye, otuni ye pourquoi olobaki bongo. Te, sikoyo nga na tuni yo mingi, c'est-à-dire pendant ke bana benga nde tobengaka bagaulois, pendant ke bagaulois bakotomboka kote kuna, mais tomoni de King na kati ya car, avandi, ayoka charge ya Junior Mpiana, bazwa koni le King aotumbola bato to ndenge nini? Non, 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 obi à part non musique, ezalaka mpe na famille mosusu, ezalaka en dehors ya musique, tu vois. Junior Piana aza petit frère ya le King. Donc nga, mpo na nga, nazolinga ma otelema to wana te, parce que po kaka to éviter bapolémique. Ozomona lelo, ata ozolinga oloba likambo na ndenge ya sens ya bien, bato baya oleka kaka. Moto azalaka na ndenge, moto aza na façon na ye ya et puis na facilité osimba Tshombo. Asali mpe mission, asali video na Tshombo, bandi kofinga. Donc nalingi nde te napesa opportunité wana na bato balukaka kotraîner trop na polémique. Donc bapropos teni ya Junior ezo engagé ka Junior. Et puis na respect ya ve na biso papa chéri, donc natikali kaka na respect wana oyo topesaka bango. Et puis ka nde nauti oloba, bapropos teni ya Junior eengage ka Junior. Ayaka kini, luka ye, otuna ye, akozala mieux placé pour aexpliquer. Obetela biso lisolo moko ke fallait mpe obimisa nzembo no moko boye na cadre. Ouais, baprojet wana ezali, projet wana ezali nde tozongi mpe kutu boye, yango nde esu tozongeli mpo tolendisa yango esu makasi. Donc makambo ya bien ezali, makambo ya bien ezali. Omoni, pembe na le King, toyama pressé te, toya pressé te, mais toya prêt. Toza pembe na moto oyo totala ndenge apesela biso makambo, biso mo mpe tocomprendre: ah ok, faut tosala yango boye, tosala yango boye, tosala yango boye, esala biso vrai bien. Parce que lelo il faut que toloba, patron na biso le King aza parmi baartiste oyo ya bapatron, baleader oyo ke au moins maki avandaka bo alobi nde nini, faut bosalama nzembo, faut sala basolo vocaux. Parce que lelo, à l'époque wana, bato banda opesa bato baespace ya basolo vocaux, mais lelo na bagénération ebele, lelo basali mpe bagroupe, bapesa bamusicien na bango batante basala basolo vocaux. Donc sikoyo okomona mpe otuni mpe patron groupe mosusu, mais ndenge nini toomonake bamusicien na yo mosusu ozofula bango te, ozofula kaka so bato mosusu? Omoi alobi te, ezalaka époque wana, sikoyo ekomi époque mosusu, tu vois. En quelque sorte, patron na biso le King, makambo oyo osala lelo, aolinga asala ezala mpe makambo moko azala mpe différent na makambo oyo akuta avant. Donc on comprend, donc c'est ça quoi. Yango wana. E ndeko moko abayi natuna yo, barelation na yo na JDT, bobenganaka, bobengaka ye? Pa Popi, napesi ye bambote place azali wana, ve na nga wana, ve na nga. Donc vous avez de très bonnes relations. Barelation ya kitoko, ya kitoko, ya kitoko. Kutu ifale nakotele na Bruxelles, epesaki mwa contretemps. Napesi mpe kutu mbote na Flore tia mwana na Bela wana place azali, bambote ebele. Et puis pourquoi pas na mutu na biso Shukura Moke. Na kati ya États-Unis, apesi mpe bambote. Donc vieux na nga JDT, toza toujours à bon terme, tosololaka bien, tosololaka bien. Et eza kaka mwa bacontretemps, ye mpe aza mwa trop baboulot mpe ya makambo na ye, et puis moi genre mobo eza mpe esu mwa moke na le King. Donc makambo mwa bien ezali, likama mo ezoya. Ah bon? Ah, likama ezali. JDT, Fally Ipupa. Ah, nakosi na ngai po bato bazalaka so bamoni kaka batutani. Te, oyebi ke ngai na tosala émission mona alobaki awa après Wake Up, parce que Wake Up, juste là, reste le meilleur album ya badio toviva ya, c'est-à-dire omoni leader ya côté oyo, leader oyo basangani basali album oyo, c'est-à-dire un album de tous les temps, c'est-à-dire même lelo soki otie banzembo ozokonga elengi. C'est-à-dire ngai alobaki ngai bi soki après Wake Up, en tout cas soki tozwi mpena JDT na Fally Ipupa basali album genre lokola Wake Up, nayebi so yo, nayebi te mokolo album wana onzuluka. Vincent, bamakambo ya ndenge wana ekosalama nango eza ebele, eza kaka vieux na ngai de JDT te, baartiste baza ebele na te. Mais naotala sikoyo baécriture, naotala sikoyo banzembo, naota wana bamaleki, naota bamedei, naota wana oza na babibi, raison, wana oza naota na raison. baexamen, baécole. Oui. Mais sikoyo problème eza nini? Bamakambo wana mpo esalama nango, eza nango mpe teke no foka ya Nzambe auta likolo akita. Esengaka ke entre biso na biso obi esala ye mosoni. Bandeko bavandaka neti baivoirien, bato bavivaka na communauté ya balondres kuna, baangleterre, bato mosusu bavivaka na États-Unis, donc misusu balobaka anglais, mais baotala, ah, un artiste Fally Ipupa, matoi na bango ekomi koyoka makendo, ekomi kodéranger bango nkombo ya Fally, Fally Ipupa, Fally Ipupa, il est qui, il est qui? Basali barecherche, baye otala babe, mais non, ce gars, il est terrible, aosala makambo ya bien. Donc na liso ya bato wana batali te, il faut tosoutenir mpe moto. Mais communauté na biso bakomi oya kokitisa baartiste oyo baosala mosala bien. C'est pas bien, c'est pas bien, ezalaka soni. Mais oke otala baartiste mosusu baya libanda mboka, baya na communion, peu importe badifférence ya baidée to ya bapolémique, mais ne fût-ce que ntango tozalaka na plateau boye, topesaka ata mwa image moko boye, batuni yo boye na boye, ah, leader boye, neti nga boye, okotunanga leader kingandi, mais ntango okoloba ngo, bamisusu bazongo na sens mosusu, baye mpe kaka, ah, Vincent ndeni naobenga ma papa fo naleka émission, namonaki jo wana emani alekaki mpo bango baka makasi, yuma wana, toro wana, ye eloko wana, or ke baobosaneke koya komilakisa ke neti ondi yo oyebi koloba wana, monopole ya koloba yango te, elobi kwa makasi yango te, moto eyelakisa ke non, bongo na yo ya raisonnement na yo ya koloba badire otenaka, bato baotala biso baocomprendre niveau ya raisonnement na yo, ya capacité, place osukela. Donc on doit faire des efforts na bino mpe bajournaliste, na ndenge afo te, na ndenge vraiment ke ntango po tozala en collaboration na bino, ya na baquestion mosusu omonake otali motu olobi te, parce que lelo nde toza boye. Vincent, ngai nakolinga jamais natya yo comparaison na journaliste oyo abimi lelo. Omoni ke esa faux au moins, ah, mais ndeni emani akocompare ngai na journaliste oka elobilobi, ngai kuna nde olakisa bango, tu vois? Eza mpe ndenge moko na musique. Musique lelo, le King arespectaka bavieux wana tout, peu importe bamakambo mosusu bato mosusu balobaka, oyo baya kosala bapolémique moko balinga babimisa neti nde le King aboyaka bavieux. Non, le King aza na video moko te. Tous les journalistes, na tie bango défi, nabi depuis alongwa, asala siko carrière en solo ke depuis 2006 ti lelo to na 2024, balakisanga video nini oyo le King azofinga leader oyo baza vieux mpe na ye, abanda musique avant ye. Omonaka ti lelo moto aza te. Mais soki obandi kotala na bavideo oyo ya baartiste oyo lelo mpe bango mpe baévoluaka na bagroupe ya songolo pakala, place bawuta, bazwa lelo décision asala mpe groupe na ye to makambo osala lelo ya ye moko, momona baclash, baclasha na baclan, clan, clan ya bavieux, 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 et puis baocite bakombo na bango, azotraite ma bavieux wana ke non, yo yo kutu ngai boye boye, tu vois? Donc omona ke bato tu wana basala makambo wana to ezalaka ke balingaka babebisa image ya lekie. Mais Nzambe aza monene, alakisaka bango, parce que soki Nzambe aza pour yo, ata bino bosangani, bosangani mine, moto akokoka te, aza te. Vraiment. Merci beaucoup, Emmanuel Macron. Nous sommes arrivés. Je suis fou de toi na combien longtemps na babutu namelaka masanga te, mondimi ya misuni nakaka love na yo, Romeo yo, Tom na Jerry, Tintin na Milou, et l'amour que j'ai pour toi, Romy. Na profité na occasion napesa mbote na vieux nanga François Babadi, Maître Moïse Mupata l'humanitaire. Et puis sans oublier na Chancel Mbemba, capitaine na biso. Donc bino nyonso ba jogo nyonso ya, ya équipe nationale. En tout cas lelo tozokutana totala ndeni makambo ekenda na biso. Mais nga na na kondima ekenda kitoko tokozwa suka nde tokoganye quoi. Et mbote ya to na mama Jeannette Mpongo na kati ya Atlanta na kati ya États-Unis. Na peso ba mbote ebele. Brozer la flamme olympique. Brozer la flamme olympique na kati ya Paris, Braddock, bino nyonso ba mbote ebele. En tout cas bandeko tout boza na poto na pesi bino ba mbote ebele, sans oublier Cyprien Nzolo, Fefe Fergani la merveille, Ejiki Tenge, Mano Lubaki, notre manager Madina, Oreste, Aimé, bino nyonso ba guide na pesi bino ba mbote ebele. Shukura Moke, Flo Tiamwana na kati ya Belgique, Chamwina, Chamwana, Chamuna, ah, Flore Chamwina na kati ya Belgique na peso ba mbote ebele. Ve nanga Dekos Mukoko, Mukoko ya bakokole, et ya Roland Gazul Zulman Mubengai, et sans oublier Guy Guy Golf Ngolowai, Guy Golf Ngolowai ba mbote ebele. Donc bato tout bolingaka Emmanuel Macron, eh sœur nanga pe aza na kati, mère nanga mo aza na kati ya Londres, mère nanga Sylvie, donc mère na biso mo warrior ya kitokos. Donc mère na ba 50 et quelques, mais azaka warrior. Aza na lela makambo ya likingo kondima te na John Ekuta SMB. Yo, mais nini yango fallait aller so habiter. Azaka ndeko nanga congolais osala misala yango bien, yango nde nalingaki trop. Donc sœur na ngai, mère place oza na kati ya London, mère Sylvie, on est ensemble. Et pourquoi pas na mère nanga Jeannette Pongo na kati ya Atlanta, on est ensemble. Emmanuel Macron, oyo ayoki kombo na ye te kosilika te. Bijou Kabamba et Bandalungwa to na matanga tozolela Junior Pocho. Donc ndeko na biso matanga ezosalama na kati ya Paris wana. Donc bandeko nyonso oyo boza na Paris, totia loboko, tozala wana, tozala na bobsek ezala bien. Et puis pourquoi pas na Toshiro Peti, Guilain Kabambi na kati ya Suisse, et na bosani pete Josiane Timiti na kati ya Suisse. En tout cas moi c'est moi qui tokos, sœur na ngapi Titi Mambo, Miozo Kusukika, Benilde Kusukika, bino nyonso ba mbote ebele. Ben Til, journaliste ya MBG, on est ensemble, qui tokos net na film Emmanuel Macron. Très bien, merci beaucoup Emmanuel Macron, merci na ba téléspectateurs nyonso bozwi terre otala émission oyo. Je dis merci na Dari Diwantesa, j'ai pas na bosa na pe ba warrior na biso, ah, ba warrior Fibo, Fibologie, Fibo, Fibologie, Jean-Pierre Gucci. En tout cas, wana ba warrior na biso vraiment. Donc père Aleki pe ya ma, ya, ya, ya Molike, ya, ya Malika. Comme peut-on, ya, Ah, TikTok wana. Ah, donc na biso abomara mabe père Aleki, hein. Ya, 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 ya petit, donc na pesi ba mbote belé, Fibo, Fibologie, Jean-Pierre Gucci, ba warrior nyonso place bozwami Emmanuel Macron alingaka bino. Donc tozalaki belé te, mais toza partout. Élégance qui quoi qui mikili si Schengen, bato belé ba warrior nyonso boza na mikili, bo s'abonner na chaîne ya petit na biso élégance qui quoi qui, parce que chez makambo bien les gars côté wana quoi. Très bien. Merci beaucoup Emmanuel Macron, merci na Dari Diwantesa, merci na Jiva Zolandonga, merci na Château Kolo na réalisation émission pour vous ça cameraman assuré pour na biso tout le monde année prochainement na ba différentes choses. Merci bye. Naturel. Nazali ko œuvre dans laboratoire CRMTA oyo ezali laboratoire médecine spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire ba kisi ya partir ya ba nzete na biso ya Congo. Ba kisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA et subir ba essai toxicologique et puis ba essai clinique oyo ezosala différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude ebele. Et puis ba kisi oyo eza na CRMTA ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire eza na ba autorisation ya mise sur le marché na niveau ya mboka et puis libanda ya mboka. Ba kisi oyo tozo produire na CRMTA ekoki kokomama na n'importe quel médecin partout à travers le monde. Dans le laboratoire CRMTA, nous avons deux branches, branche cosmétique et puis branche médicaments. Dans la branche cosmétique, nous avons dulci au collagène, pour ça, il y a un sérum, un savon, pour le traitement, il y a un tampon, un nduta, un ride, une poche et puis un cerne. Nous avons dulci réparateur, pour ça, il y a un sérum, un savon, on peut associer gel douche pour le traitement, il y a un bouton et puis pour réparer le poisson. Nous avons dulci cheveux, pour ça, il y a huile, na shampoing, mpona traitement ya bacheveux abîmé, bacheveux oyo ebebi, bacheveux coloré. Ezali kobotisa suki noki et puis ezali koretarder repousse ya bacheveux blanc. Toza mpe na parfum na biso oyo tosali à base ya banzete na biso ya Congo. Spécificité nango ezali kokitisa yo stress na kati ya nzoto. Na branche médicament, tozali na Méamicine sirop comprimé oyo ezali kisi na biso ya bamibe, balevure, eza antipoison, ezali kotraite baproblème nyonso ya libumu. Tozali na kisi na biso Diazostimil oyo ezali kotraite badifférentes formes ya impuissance sexuelle. Totangi éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, manque ya libido, azospermie. Tozali na kisi na biso Zingenalis suppo na comprimé oyo ezali kotraite badifférentes formes ya hémorroïde interne na externe, ezali korégulariser mpe cycle ya bamama. Tozali na kisi na biso Sensifos oyo ezali kisi ya malaria, présenté sous forme ya sirop na comprimé. Tozali na kisi na biso Méamicine crème oyo ezali kotraite badifférentes formes ya maladie oyo ya ploposo, bamycose oyo esalaka na makolo ya bana mibali, maladi ya mpesema palata epai ya bana na maladi mosusu ya loposo. Tozali na Diazolex oyo ezali kotraite badifférentes douleurs rhumatismales, badouleur ya mokongo, pema, baallergie au pollen. Ezali pomade oyo tomboli nkombo ya papa na biso Tondele Diazolo. Tozali na Méamicine crème ndenge natangaki. Tozali na Allium oyo ezali kisi na biso ya tension, ezali kotraite hypertension. Tozali na Borex oyo ezali kobongisa système ya bapapa, ezali kokomisa yango molai mpe monene. Tozali na Menga, kisi na biso ya makila oyo ezali kozongisa makila na bato oyo baza na problème ya anémie, quel que soit sorte, type ya anémie. Et puis tozali na tisane Docteur Maxon oyo ezali tisane na biso ezali kotraite bamyome, bafibrome, bakyste ovarien et puis basi oyo baza na problème ya kobota. Tozali mpe na Diabewine oyo ezali kisi na biso ya diabète. Et puis tozali na antipoison na biso oyo ezali koneutraliser poison na kati ya makila. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chilouizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. Toujours la voix du peuple. Maman na ngai ye.